Ya Mwana, mpe Tata Molimo Mosantu. Tovanda kimia tolanda maman conseillère. Merci. Tobondela. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu, Papa topesi yo merci. Obateli biso butu mobimba, tozalaki na biso biloko pamba, tomiyebaki te na se ya pongi toza banani, tozali wapi. Nzambe na ngai, topesi merci na souffle de vie osili kopesa biso na mokolo mwa lelo ya le 2 février 2025. Nani ayebaki? Toyoki matei papa, bana no mingi posa eyalaki bakumisa yo na mokolo mwa lelo. Me papa, kotia biso mokongo te, kanisela bana na yo na ngonga oyo kuna na Est to na Goma. Papa, mai mazali koleka kuna. Ya solo tozalaki prévenu, kasi totiaki bagarde fou te. Tala kufa ndenge ye. Nzambe na ngai, biso toleki mpe bato wana na eloko moko te. Peut-être bango baleki biso na makambo ebele, to bango batambolaki kutu kitoko koleka biso. Me mawa na yo esali ete okomisa biso mokolo mwa lelo. Tosengaka ntango nyonso bolimbisi, yango tokotiaka mitu na biso na se. Ntango ekoki, Nzambe na ngai, yaka koswa na biso. Kobosana moko te oyo bateyi biso, tobomba mpe tosalela, mpo mokolo ya suka tozwa kobikisama. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Kimbanguisme oye! Saint Ouen oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Muanda Beya, Wazola, Walemizola, Kaka ye kaka, Yami kaka, Yami kaka, Yami kaka ye. Ya solo, batata na bamama, tolandi mama moteyi oyo asili kolesa biso. Lelo tozali le 2 février, tokoti na sanza oyo Nzambe Tata ayaki kovanda kati na bato. Ya solo, mateyi na biso likambo ya sika eyelaka te, ezalaka kaka nde rappel. Bisika nyonso tozali, mpo lokola tokobosanaka yango, bakosalaka biso rappel na bateyi mokolo na mokolo oyo bakoyebisaka biso. Ya solo, batata na bamama, kaka ndenge bakolobaka tozali bana Israele, est-ce que tozali kocorriger oyo bango babebisaka? Bakoko na biso bango bamekaki ya korectifier tir, batalaki ete ya solo tozala na liloba moko, tolanda Tata azali kotambusa biso. Kowelana ezalaki te ndenge nzembo ya Jeteki asili koyemba. Jalousie eyalaki te. Mpo na nini ye ngai te? Ntango wana Papa Kimbangu ye moko liboso na nkangu nyonso ndenge toyebeli histoire. Mama Mwilu mpe bipai atikalaki mosala na ye toyebi ndenge amemelaki yango malgre persecution eyalaki. Papa Simon Kimbangu akangamaki akeyi mais baye nionso balandaki ye balobi ata tata azali na biso te physiquement mais kondima oyo bazalaki na yango yango esalaki ete lingomba yango ekoma lelo ndenge yango ezali. Mais soki tango wana ezalaki esprit oyo biso tozali na yango, est-ce que likambo yango tongaki tokomisa yango ndenge bango bakomiseli biso yango? Bana Nkole bayoki pasi yango bakotelemisaka bana ya Nkole po bakoko wana bamonaki pasi, kobetama, kobombana, kokima kati na zamba. Est-ce que biso tongaki tokoka likambo yango? Bepreuve moko très dure. Sikoyo biso cadeau nini tokopesa bakoko oyo bamonaki pasi mpo na biso? Mingi soki likambo ekomeli yo, ah nalembi, na decourager, nakoya lisusu te. Ofandi na ndako. Mais likambo yango pe babeti yo te. Oyoki kaka ke mutu boye alobaki likambo oyo, ah abeti nga libaku, nake na ndako. Kimbanguisme oye. Lelo tozali ko traverser ouragan. Ouragan yango eza makasi pour certaines personnes. Yo zala na Nzambe na yo. Zala na confiance na mutu oyo asali ke yo zala lelo. Ya solo pasi ezali. Tobetaka mabaku mingi. Mais tango mosusu soki natali likambo, natali nalobi ah bakoko kutu bamonaki pasi koleka. Humiliation. Et na nionso oyo namonaka kati na mokili, ekoswaka nga koleka lisusu. Tala ndenge Papa Simon Kimbangu ba chaîne on dirait moyibi moko meme assassin. Ba maltraitaka ye boye te, chaîne ewuti na kingo ti na makolo. Ayibaki eloko ya nani? Abundaki na nani? Ba tata na ba maman, tozala lokola bana Israël te. Bayebaki Nzambe oyo abimisaki bango na mboka Egypte, kasi babosani bake koluka oyo ya bango Nzambe. Be tokoyembaka nzembo soki eye na koyemba yango. Bake koluka oyo ya bango Nzambe, basali veau d'or. Moïse akendaki kozwa les 10 commandements. Tango aye komona maye mazalaki koleka na bato ye atikaki, abwakaki mabanga oyo azalaki na yango e bato bakufaki. Mais soki totali azalaki na raison na ye ya kosilika. Mais Nzambe asiliki lisusu mpo na nini asalaki likambo ya ndenge wana? Nzambe ayelaka na ye complique. Pensee na biso na ya Nzambe ekokani te. Moto akokanisaka na bomoto, Nzambe mpe akokanisaka na bonzambe na ye. Ndenge nalobaka ntango nyonso, totambola kaka na solo. Solo nde yango ekokolisaka motu. Batata na bamama, paroisse pilote, motungisi mingi na bajeune to na bandimi. Mama ayebisa biso ntina ya paroisse pilote. Nakopesa bino explication te, bino moko bovivre yango, bokomona yango nde mokolo wana bino nyonso bokoloba: "A, yango wana bapesaki yango." Slogan na biso elaki paroisse pilote. Sainte oye! Tolembi eh? Lelo ndenge totondi, mitango nsinsani ekobanda. Ah, soki natali na salle, 10 000 ekokoka nango. Me kala tozalaki, dimanche passé tosalaki nsinsani, dimanche oyo ekolanda mpe mokolo ya nsinsani te. Eza date oyo eza mpenza na programme na biso te, kasi okomona tokomi mpe ba 8000. Tozalaki osala to tozalaki osala te, mais bato yango, soki natali, ce sont les mêmes têtes qui sont là devant moi, na ngai moko lokola bongo. Sikoyo volonté tozalaki nango, papa Michel, ekende wapi? Ezali kaka eh, aloba ntango nayaka te eh. Ah, ntango nazalaka na Kisasa, bosalaka très bien. Ah, papa Michel, okitisi kutu volume. Jeteki oye! Ayaya, tokotonga Yerusalemi to tokotonga te? Ah, ah la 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 la, mémorial neti eza kotraîner moke. Faute ya nani? Ya biso eh? Topesaka retard na makambo ebele, me toza pressé. Nzambe mpe asala noki, akata likambo na minute oyo. Soki akati, toza vraiment sûr ke biso nyonso tokokota? Toza sûr akokota moto na moto eh? Oui, selon esaleli na ye. Eza boye te eh? Me ngai nalingaka mokolo wana biso nyonso tokota. Eza boye te eh? Eske ezalaka mposa na bino eh? Bamosusu bazoloba, yo olobaka, nga kutu eh? Ah oui, bazali oyo baza mpe nga kutu na na place kuna te. Eza boye te eh? Parce que tomiyebaka même na classe eh? Na classe tozalaka na bapesi épreuve, allez, mutu na mutu eh, devant sa feuille, son stylo, oza kokoma. Allez, bole mosusu omoni motu ake kopesa, moto ya liboso kodéposer feuille, okanisi ye mpenza na bandi eh? Ayaya, boyo 10 sur 10, me nzoka nde eh? Kimbanguisme oye! Bana tata Molimo Santo oye! Bana bazali kotonga tour de Babel ya sika oye! Ekotongama to ekotongama te? Tokoloba monoko moko to tokoloba te? Ayaya, jeteki pesanga nzembo nasengaki bino bosala noki bongo. Lelo nayoka tosali moins de 5000. Ah, fo nasalela bino beko eh? Oyo yanga mpe esimbaka eh? Dirigeant oye! Ah, tokolonga to tokolonga te? Koreki oye! Ayaya, bamama oye! Bamama, nabangelaka bino te. Fluki wo! Ah, nasepeli komona bino. Bamosusu namona bango kala, me lelo namoni bilongi yango. Minyoko bileki nga e Nzambe na nga. Kufa maladi bitumba nzala nyonso se na nga. Naleleli yo Nkolo na nga, yaka osunga nga. Ekelamu na yo se ya tango nanyokwami. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Minyoko mileki nga ye Nzambe na nga. Kufa maladi bitumba nzala nyonso se na nga. Naleleli yo Nkolo na nga, yaka osunga nga. Ekelamu na yo se ya tango nanyokwami. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Kotika te Nkolo na ngai, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Minyoko bileki nga e Nzambe na nga. Kufa maladi bitumba nzala nyonso se na nga. Naleleli yo Nkolo na nga, yaka osunga nga. Ekelamu na yo se ya tango nanyokwami. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Kotika te Nkolo na nga, Satana alonga nga. Wana litomba na yo nini kati na nga. Merci, Jetiki. Koreki Mobateli. Thank you. Merci Koriki. Saint oye. Tozali kolanda message ya papa, tozala makasi na mabondeli, toyokani hein? Tozala makasi na mabondeli, mais tango ozali kosenga na tata malamu tambola malamu. Parce que ça va de pair. Eza te ke nasala oyo nga nalingi ya mabe oyo ye apekisa. Et puis nazali kosenga abongisela nga. Tango wana tata akobongisa? Saint oye. Bana misala oye. Bawesh oye. Ah, le 16 yango ekoka noki etikali ba dimanche boni? Ah, deux dimanches. Aïe, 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 nazomona tokoma noki. Parce que lufundo baza kolakisa franchement, j'aimerais vivre ça. Oh biso ba wesh, ba wesh. Problème te tokotala ba wesh. Na biso ba bledar bato totonga lingomba tokotala bango. E babosani ba wesh wana ke banani baboti bango? Eh biso eh? Ah, ah, la reconnaissance n'est pas de ce monde, ma ouais. Tosala boni tondimi kaka. Rendez-vous quelle date? Le 16, hein? Aïe, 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 aïe. Nzambe abatela biso le 16 wana. Totala match ndenge yango ekolekela. Totala soki banani bakolo. Ah. Oh, ba blédard, oh, ceci, cela. Oh là là. Mais si vous êtes là, c'est grâce à ces blédards. C'est grâce à nous. Eza boye te, hein? Ah, photo beta bango makasi mokolo wana. Ba mama oye. Tokolonga to tokolonga te. Aïe, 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 aïe. Ba tata oye. Ah. Na bato pe yaka te me tosala boni? Toza kozela kaka me eya na 2030 te eh? Parce que wana makambo ekoma ndenge mosusu. Oyo bateyi biso tobomba pe tosalela po mokolo ya suka tozwa kobikisama na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Saint-Ouen oye! Saint-Ouen oye! Saint-Ouen oye! Toyoki to toyoki te? Walongwe ngangu mama likambo uti koloba wa ya paroisse pilote ezali lokola lisese to histoire ya baseka zomi oyo bazwaki conseil ya kopelisa baminda na bango avant mobali aya. Mama kobosana paroisse oyo na mabondeli te. Tozali victime ya makambo oyo oloba. Tozo kopelisa baminda na biso na conseil ya bato mosusu. Yango wana mama sunga po yo moto olobaki ete paroisse oyo ezali paroisse pilote. Lelo likambo wana ekomi koluka kozwa nzela e bato oyo baza ko comprendre yango baza kopesa biso mayo ya bango to mettre yango en place na kati ya paroisse oyo. Sino mwana na moto na masese tika totonda oyo toyoki na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Na kombo ya tata ya mwana ya tata molimo mosantu.